position ya malamu mpo akende kokaba mai wana, miliki wana libanda te. Yango mpo na nga nalingaka eloko wana mingi. Eloko moko eleki rapport sexuel na kitoko eza te. Yango esengeli mobali na yo azala na force ntango ye asimbi yo, bosimbani, boke liboso. Yango esengeli koleisa papa malamu, kolambela ye biloko nyonso tu oyo ezali na mboka na biso. Mbika ezali, dongo dongo ezali. Nasuki kaka wana. Soki oye epa mama bizaleli, bakolakisa ya solo. Okende na wenze, okokutana na mbika, okokutana na dongo dongo, okokutana na legume nyonso tu, mais okoyeba lolenge ya kosalela yango te. Mobali na ngai akomi na konzo mpo nazala kolengela ye. Yango omoni mama, eloko wana ekendeke malamu soki yo mpe ozozwa position ya bien. Nayebisaki yo mokolo wana ke secret ya rapport sexuel ezali nde awa. Jerusalem bakɔtaka yango na mobulu te. Soki papa aza na konzo na ye, ayeli ngai, ngai nakoyamba ye malamu. Mama Eme alobaki kozala ebembe te. Koma chiffre nyonso, okokomela yango lolenge nini? Mwasi azalaka mokuse na mbeto mpo ayeba koyamba mongete wana. Na suka wana nakoba, ntango papa ayeli yo wana, yo deja oso osalaki makambo oyo bamama balobi awa, eh? Eza te kokende na ye na mobulu te, na malembe. Ntango ye abandi makambo na ye, ntango abandi kokota, ngai nabandi kofungola malembe malembe mpe nasilisi makambo na nga. Mama, aleluya. Chiffre 8 wana ezali difficile te. Soki yo ozotala papa na miso, mbuma ya mabele wana ebeti ye na tolo, libumu na yo esangani na ya ye, papa apenetre peni na ye nyonso kati na yo, okotombola makolo na mapeka na ye mpe osali makambo.